La Coste a failli ne calme, la Coste a tindi mututé, la Coste a failli ne calme. Mais yo Mbila Rotela. Ba finga une fois ma ba finga mutuana. Mbila Rotela. Mbila Rotela. Mutuana o bango batinda ki fazer wana. Soit désolé ça que batinda ki. Soit disant mais batinda ki e mutuna bango soit disant obila fazer wana. Didé la Didé la intake moi boni les stages la bouche autorisée. Vous ça n'allez la rate. Aluki Fridaous abi Fridaous to bete mission ina posa lo. Coste aboyaki. Nani la Coste aboyaki. Ba yaga ngando moi ma ya batu za te pala nyama. Batu nde ba osanga na wana. Et dit la Coste aboyaki. Comprendre. Yaga ngando ma ya batu te. Ai mutu ko monya mbwa. To bonje ba nyama te. Kabo sembo akanda na la Coste la ngando. Côté batu basa ba yo sani. Est-ce que mutu na ngando ba côté batu basa. Et combien normali et simba te. Donc la semaine zaraga. Et ça bongo achecha zawana. Ali monda pe na mona za. La main de l'or zawana. Ya machine pas zawana. Kakol to kozene c'est bon. Zawana. Des alors na bango. La Coste a les cinq musiciens na ndao ne balamba fufuna ponjo ezangi mushoni. A souffrir fort. Na so non. Ma souffrir. Maramoroli ezani aime so ali a musunité. Nani? Aime so ali a musunité. Nani lo ba pe ba ebiete. Même musala ye la razo ke nango mabe. Didé la Coste soko taliban na no tali Christian Ephraim Magi batikala ko persété. Au mona ke bana ba fan de la dictionnaire ordinateur. Mais tala bana zacho ko mona ba pexa ba tatouage na ndo na nsoto o. Mais faut te eza mabe. Na bien bisoto zana monde art. Vous comprenez? C'est permis. Artiste. Cassé pas bêta art. Mais ya ça ya na monde artiste. Te faut zonge la biki na papier. Faut zonge la classe. So taliba Ephraim batanga. Didé la Coste tikala wanga na mwana na TVT mais zaché awanga na mwana akoka ko supporter chaque ya mwana te faire rigola wanga na mwana na yo okoka ko supporter chaque te bana Didé la Coste baza bonne vie ba fandaka bien mwana nana ti lelo atelenga na lemba ya mwasi oya wanga to ebi voix maza déjà nzambe ya musique Congo moni voix na ti lelo no comprend mutu te voix la Coste yo wanga ba mutu tous les voix yo ka ba betu ayemba ba limita on pas batu voix la Coste ne comprend mutu te et là ça que nzambe ba copier ka pas mutu te c'est ça on nga ko bana na ko lo ba so yemtu azanzambe yemtu sala ba fumu kasi oza no be fumu oza pe roi oza pe king pour roi na king ezaka elo moko mais français na anglais te kabula c'est ça yo ngi voix maza sikolo ka nzambe na saba qui Didé la Coste nzambe le double nzambe créé ngana yo ouais ça sans polémique to ke côté yo luka na batata miwana mais auto solo sur ça to pesa siko Valeria artiste luka bien mto te to so lobati to pesa Valeria ya leader na biso Didé la Coste mille esprit my foudre muta sala succès avant bango on comprend ya mo balbum musuna ba Congo wa balinga ka mvoma ye mapa pesa actualité album yo mo yebiti na ebitenga zo tuno ba question yo lobby nga pe na zo tuka na tuno oh boni le sage je suis sûr que to tuno boni le sage album ni nango ba lobby ya lobby ba olinga ka Didé la Coste yemba pona mo déjà fallait sala ki album ni ese bimi ba tutu ba sai album la bango se bimi watana be passer l'album na ese bimi bambote ne pe koto za na Lubumbashi kala ta ko ya mabela bakoko ba album ni ba olinga Didé la Coste yemba mais album na comme on ni Dina son nani sobe dynastie comme on a un album l'international Didé la Coste aza grand chanteur. Il y a une différence entre Lukaya benga bieza ki likanisi faire aloba ki na yeke non azo sangisa ba master tout ba leka kuna loko na passé mais ko ma pe producteur boko tika kana idéologie non bien ozo sangisa problème ezate faut que ba batuni ne so sangisa parce que l'international il y a une différence entre collègue grand chanteur na beau chanteur. Voilà. Atikela bango devoir mona ki buisa pipa mutu moko teka ko longolango. Devoir ni. Tous les nzembo ko ya ki buisa pipa za kana ba keri ya Didé la Coste o muta ko ko longola te. Ba yema ba vocal na ye. Yona ça ki grand na ba petit. Moni grand to tanga ba nchikiti. Oko ke nchiki mutu ba betara nga na kuro na kokango dialo la Coste. Apesa bango devoir ti lelo. C'est moi pas bipe bateau ba betaille. Asa mutu ko betiti na Congo. Ah OK. Franchement, vraiment abeti acoustique, yo ka suma solo acoustique na ba TV. Bon veredi abeti. TV veredi ko te là to solo ba mvoma. Si to bika acoustique. Bon, attends ninga acoustique, mvoma beti acoustique na ye. Na génération na ye, veredi za grand, aza papa na biso,
Mais na niveau ya Didier Lacoste na ba masane ba ferre a beti bango. Alobela ngo soute. Alors yo mo comprendre que Lacoste na ferre ba ba master po bina niveau ba masane ba. Masane aza collègue na ba yemba na makambu boye. Grand ezara oh yo bota na mutiki muto aza mayele bonye le sage. C'est un licencié, vous comprenez? Ah moi ça mayele makasi na niveau d'étude na nga na sate. Mais tout ça ba chanter. Vous comprenez la différence? Une différence il y a Jassé na mvoma o ba différence Bible makasi te faut tanga Bible mo bata mikuse nyoso mukili so asona mtamula ile kwa mbila kotea bo so sona namba na mukuse mo pa mukuse te ngata ina ngano ngata la ngati na ketch mais Jassé bata la ngati na ketch na zo fungo ketch est-ce que bi comme de bata mikuse abande mikumbu ba tala biso na minute ba mettre 20 ba tala biso ba sepela na bata la ngati na ketch boma Eric Lutumba Mutema Brigitte Ilelo alobi nanga boye alobi Lacoste voix na imba kezaki voix ya Joe Lolo Frida alobi bongo non eyaki voix ya Joe Lolo mais lelo bolobi mutu moko te koki koyemba voix ya Didier Lacoste lelo alobi nanga 16 plus obosana bongo miel de son te miel amona Lacoste Alexa koyemba ti on ba l'accès terminé miel utaka nego oyeba Joe Lolo te po erreur de moi muki o mo te kasi ndenge neba ebisinga pa fi Eric Ilelo Lutumba c'est na uta famille musicale ngai surtout ni mutu nyos na victoire grand-père na mutu nyos surtout na victoire na spelo mo za spelo mo mutu nyos ile hotela na ninga lo ndengo oseka mutu nyos yo na spelo na ngina loba mutu surtout na victoire oyebi qui est Sediam grand-père na what's go grand-père na aima ba si je savais comme ça na sakana ka oko ki na lukete so mutu yo hotela mfuama elo ni yemba po okopena voix na e marka nini ngai abeti na tabula 7 fois Olympe de Paris qui c'est Diambo c'est ni ngam mto ko yemba voix Didier Lacoste azate ko oncle na yo ayemba 7 père na yo qui c'est Diambo moi comme ko yemba voix Didier Lacoste yo otanga miel za petit ya mvama mpangi ya village moko bato bon e bandundu petit na yolo là ye maison mais ba mvama ba cadrer mamumvo masai na maison mais ya sali yango te tolinga ko vérifier te poto ebike ezala nango pe mabete nzambe apambola malembe nzambe akopambola biso soto nzela moko te to bonga ensuite on sola nanga osona hérité vous apporter parole patron ya ba porter parole nyonso ya Congo yebe kara ngo pe mutuma kasi banda grand frère na peso kara po mono gelele biloko bia peso kara ngadi mama bakara nga bote na fama kara na kenanga nchik te wana bazaba grand ba Roger mosaka leki mosaka ba jipa bakara alors mosaka bazaba yoka biso yiki bilenge pa ba sankara ba mosaka ba Roger ngano zo siko ba porter parole tout le monde na ba mufuma ba miel ya ba bina filé ya ba nani ya ba bina okoti so mama bina filé ka mabe aroyana repi na bino ba yana bakari nyonso yake na émission bakari nyonso na mwanjili na bikopa camion ngai na mwanjili yo au njili comme quand on dit on reçoit un peu monter à vélo tiens on a na Ferrari ne ba chasser bazala chasser mon chasser na bongo Ferrari elle monter à vélo ya lokuta ma na njili na za mwana njili famille bayaka balobi 16 bisi show donc tozaka show tozopesa kabino babilengi MBK TV number 1 likolo bauta likolo bakoya na seba balukala mabele chaîne télé moko MBK TV Patrick Moubenga Yonde véritable digue de Bandal Bandal ne tombera jamais Patrick Moubenga Yonde véritable digue de Bandal Bandal ne tombera jamais MBK TV officiel Barossa mais suivez l'émission. Merci beaucoup na abonné na biso nyonso bolingaka biso bolingaka chaîne na bino MBK TV officiel ya boss Patrick Moubenga na émission na bino ya 16 plus show tozaka toujours show na ozala na ingratité na saluer derrière caméra tozabongo na Frida Uzi papa na Keina moto atotambola kana balobi commandant ya makasi ngamoko commandant naza awa bambote na Montréal Colbis ko duto alamba kabiso lisusu kitoko tozana ba invité na biso nde boomona kaka tozaka ya kolobela mingi toza show mais bambote kozala mwa muke na héritier qui na la crèche balobi lo boko asuka papa motema malamu bilango mabelo eboti saka kitoko bambota trop mauvais côté zali tozo invité na biso babi baye na méchant boyi biso awa
oh mila otela et so bato bapesi baloba fo baloba po babaki to lobela ngo fa to lobela ngo toza na boni le sage la bouche autorisée balobi ba soda makasi ya papa na biso Didier Lacoste mutu azobinisa biso mikolo yo na générique ya kitoko amatate et suka pardon bonsoir bonsoir bonisa ouais santé pepele qui mezali na ngolo nzambe talaka ndomo na boni les sages biso de santé zalaka bien parce que to zalaka bien to beta na orchestre bien santé zalaka tsu ya tout na te so de mta tali les sages boyebi déjà te santé za pepele super posé batuna ka po yebika mikolo to na kati ya pandémie to na kati ya corona faut retourner ba santé baninga neni pe santé en voix oui voix moi ça bien je les profite de les saluer donc bonsoir na patron nga mon boss et mon patron qui s'appelle Didier Lacoste en voix de la montagne mille esprits l'esprit supérieur Nzambe papa na Jésus mutasala Jésus Nzambe mutasala Satan Nzambe parce que Jésus ata yembi na ya comme na niveau ya Nzambe te parce que Nzambe mutasala Jésus Aza Guilé ba force ozo comprendre ngo ya mère Aziza ndo comprendre mambolo batolo bandeni lo bango calme ma po batu ba Hollande so ba comprendre mais na lobby l'international Didier Lacoste aza Nzamba ba yembi Jésus azana senaye mutasala Nzambe eza Jésus mutasala Satana eza Nzambe donc Jésus mutasala ba roi eza Nzambe Nzambe nani c'est l'international Didier Lacoste non ya na ba komo yo bimisa wa tuka na omona esuka Alexis Liao au moins makambango dada abed tamambo eleka donc déboulonnement on a touché la kibango et loko mingi penda lelo toyaki awa donc aboni les sages so moni na yebo sege na zana kanda makasi na lande moi mo avant-hier awa mona ngoko monena vuza ezana to pesa na ope vuza mbote to ebike bango bayaka moko te bayaka mibale balobi baza mapasa to moni babimi boye Didier Lacoste babimi boye na puissance boye seke bayoki mabe ekoti na terrain tala bango bafande na bango calme Didier Lacoste na ebi azaka na makambo te bambrouillement banini mais to moni basoda bambengi mbango babi photo leka yango to yamba bon lokola bazaka mibale to pesa pe mbote na héritier mbavu vuza ndoi ouais bonjour mbila hotela na bien na yoki lobi likamoko wana pesa na batu bala na sona bambo te nga lobi ka elo mo boni le sage lobaki o mo ka soto bila Nzambe aza nga na lelo za Nzambe batu nyonso bakono so komi pesa za numéro 1 ba za Nzambe na sasi mo bongo Jésus ba portrait banani tout wana ezalaka Nzambe bantu babipa le roi Didier Lacoste Nzambe ya muziki ya Congo akoma ngo depuis ka Nzambe ya muziki ya Congo te aza Nzambe ba yembiti moni kokoma biloko yaka moni Nzambe na mokitanité Nzambe azana mokitanité et mais comment to mo Congo siko to yeba ba mvwa me yaki ye oyeba na ba mvwa ma ba double étoile ngolo bani double étoile ngolo bani mais ebite ka imto double étoile ils ont représenté d'abord ma mono biso wana mvwa maza déjà Nzambe ya muziki ya Congo moni voix na yeti le no comprend mutu te voix la cause yo ngaba mutu tous les voix yo ka ba betu ayemba ba limita on pas batu voix la cause no comprend mutu te et là ça que Nzambe ba copia ka pas mutu te c'est ça o ngolo bana ngwana ko ngolo ba so yemtu azan Nzambe yemtu sala ba fumu kasi oza no be fumu oza pe roi oza pe king pour roi na king ezaka elo moko mais français na anglais te kabula c'est ça il y a une voix maza sikolo kwa Nzambe na tasaba Didier Lacoste Nzambe tasaba le double Nzambe créé ngana yo ouais ça sans polémique to ke kote yo luka na batata mi wana mais auto solo sur ça to pesa siko Valeria artiste luka bien yo mto te to so lobati to pesa Valeria ya leader na biso Didier Lacoste mille esprits my foudre mutasala succès avant bango on comprend bilo mo bongo mutasala bango be ça succès après yé pe ba ti lelo zo continuer hier ça déjà mutasala succès mutasala succès c'est différent hier ça la rana succès bino bozo ko comme le roi yi ya mo balbum musuna ba Congo wa balinga ka mvoma ye ma pa pesa actualité album yo mo yebiti na ebite nga zo tuno ba question yo lobi nga pe na zo tuka nga na tuno oh boni le sage je suis sûr question to tuno boni le sage album ni nango ba lobi o ya lobi ba olinga ka Didier Lacoste yemba pona mo déjà fallait ça la album ina ese bibi ba tutu wa sai album la mongo se bibi bimi
Watanabe pasa l'album na ise bimi bambote ne pe koto azaza na Lubumbashi kala ta ko ya mabela bakoko album nini ba luka Didier Lacoste yemba mais album na comme on ni Dina sona ni sobe dynastie kombo na ngwana album ngwana l'international Didier Lacoste aza grand chanteur. Il y a une différence entre luka ya benga bieza ki likanisi faire lobaki na yeke non azo sangisa ba master tout ba leka kuna loko na passé mais ko ma pe producteur boko tika kana idéologie non bien ozo sangisa problème exact faut que baba tuni ne so sangisa parce que l'international il y a une différence entre collègue grand chanteur na beau chanteur. L'international Didier Lacoste est grand chanteur. Sokozo lingo yemba ne fota la peka ni no kocha babo chanteur bazande timutu wana oya benga ki po ba yemba ne ntembo ya za bo chanteur président Ferrugo la za bo chanteur Didier Lacoste za grand chanteur aleke na yemba banda tima luku atika lo yemba na été l'international Didier Lacoste voilà atika bango des fois mona ki buisa pipa mutu moko teka ko longolango devant tous les ntembo ko ya ki buisa pipa za kana ba keri ya Didier Lacoste o mutu ko ko longola te bayema ba vocal na ye yona ça que grand na ba petit moni grand to tanga ba nchikiti oko ke choke muto ba betara nga na kuro na kokango de la Lacoste apesa bango devoir ti lelo c'est moi pas bipe bato ba betaille asa muto betiti na Congo ah OK franchement vama beti abeti acoustique yo ba suma solo ba acoustique na ba TV bon verre dia betaille TV redi côté là to solo ba mvoma kasi to bika acoustique bon attends ninga acoustique mvoma beti acoustique na ye na génération na ye verre des grand aza papa na biso mais na niveau ya Didier Lacoste na ba masane ba faire a beti bango alobela ngo soute alors yo mo comprendre que Lacoste na faire ba master po bina niveau ba master ne ba aza collègue na ba yemba na makambu boye comme so grande grand ezala oh yo bota na mutiki muto aza mayele bonye le sage c'est un licencié vous comprenez ah moi ça mayele makasi na niveau d'étude na ngala sate mais tout ça ba chanter on comprend différence net différence ya jassé na mvoma on comprend différence bible makasi te faut tanga la bible moi bata mikuse nyoso mukili so aso na mutamula ile royo mbila kotea bo so na mbana na mukuse mo pa mukuse te ngata ina ngano ngata la ngati tina kechi mais j'asaba ta la ngati na kechi na zo fungo kechi est-ce que bi combien de bata mikuse abande mikumbu ba tala biso na minute ba 1m20 ba tala biso ba sepela no la ngati na kechi c'est là nalo bien l'international Didier Lacoste azana taille ya ba leader mususu bazana ba taille ya bato basala ba sport le roi ba mukumbusu so mone simba te msuki ebeta tennis donc donc bato musu ba cha ba 60 languettes na ba catch Didier Lacoste azana taille ya ba leader donc Zaché il faut cola Zaché faut cola yekola nanu oto kufela danseuse au contribuer le côté parce yo de mwana fait bon aider azaka petit sœur mais Didier Lacoste aider ndenge nini take moko da tengama azo manquer papa na e grand chanteur Didier Lacoste to aider ne danseuse wana problème ezate biso to yo ye bango na retard soki to ye bango to nga to sala ngo mais eloko mbila kotela patron nga Didier Lacoste non te to tigala ko mona wanga ni mwana na TV mais Zaché awanga na mwana ni na TV mwana na banda ko leka bando la Zaché azoko ko supporter chaque shabana te awanga ni mwana mana zora ba vie préférée que c'est makambo bino boloba Lacoste a failli ne calme Lacoste tindi mutu te Lacoste a failli ne calme mais yo ye mbila kotela ba finga une fois ma ba finga mutu wana mbila kotela mutu wana o bango batinda ki fazer wana soit nezolexa ke batinda ki soit disant batinda ki e mutu na bango soit disant ngobila fazer wana Didier la boyepe boye batindi bino Didier la entake moi boni les sages la bouche autorisée ça na ele la rat aluki Fridaous abi Fridaous to bete mission ina posa lo Lacoste aboyaki nani Didier Lacoste aboyaki ba yaga ngando moi ma ya batu ezati pana nyama batu nde ba osanga na wana Didier Lacoste aboyaki comprendre yaga ngando ma ya batu te ayite mutu ko monya mbwa to bonje ba nyama te kabo sembo akanda na la Lacoste la ngando côté batu basa ba yo sani est-ce que mutu na ngando ba côté batu basa et combien normali et simba te donc classement et ça bongo achecha zawana ali monda pe na mona la main de l'or zawana ya machine pas zawana kakol to kozene c'est bon zawana des alors na bango la Lacoste a les 5 musiciens na ndao ne balamba fufuna ponjo ezangi mushoni a souffrir fort
Na so non. Ma souffrir. Makambo kolia ezani aime so alia musunité. Nani? Aime so alia musunité. Na liloba pe ba yebiete. Même musala yela razo ke nango mabe. Didier Lacoste soko taliba na no tali Christian Ephraim Magi batikala ko persété. Au mona ke bana ba fan de la dictionnaire ordinateur. Mais tala bana zacho ko mona ba pexa ba tatouage na ndo na nsoto o. Mais faut te eza mabe. Na bien biso tozana monde art. Vous comprenez? C'est permis. Artiste. Car c'est pas bête art. Mais il y a un monde artiste. Des fois, on a la biki na papier. Façon la classe. Sotali ba Ephraim Batanga. Didier Lacoste tikala wanga na mwana na TVT mais zaché awanga na mwana. Akoka ko supporter chaque jour mwana te. C'est rigola wanga na mwana na yo. Akoka ko supporter chaque te. Bana Didier Lacoste baza bonne vie ba fandaka bien. Mwana nana ti lelo atelengana na lemba ya mwasi oya wanga. To ebiete. To ebiete. Héritier. To ebiete. On a rassé tout bolo ba kutu manga mususu. Mais d'abord moi mona lemba en tout cas to ebiete na ebite. Yo oza journaliste. Moi biso to ko te so ba fanti. Biso ko sa théâtre te. So chenga o comprendre que au porte-parole la Coste finanga. Moi biso la Coste ananda ba chantier inachevé te. On a zanda kwa ya chantier inachevé. Ozara entre na victoire za kasafu na matongi na kauka na kalamu pito. Oyebi mutu wana banda kuneza ba inachevé belé. Siko mvoma azaba makambo efanda. So elongo na biso ya nini? Moni tu mo Didier Lacoste. Ana mona teke papi mboma bimisele na émission awanga na ye. O ngalo to talango. C'est ngana na Maroc na tele émission ya papi mboma. Abimisele mwana ye na émission. Lacoste ala mwana jo bimisele pas na tout ya Lacoste ba vivre na poto batangaka. Lacoste foyene za na poto awa afanda na milieu oza ba milieu ba responsable ba fandaka. Lingole za ba milieu ya ba bato sala na RTNC. Oui. Comment faire un journaliste? Okay. Et ça RT, n'a pas son milieu. Il y a un milieu de Sinel dans Congo ali. Milieu de soldat de mon abakan. Li milieu li ngwala on a bon faisait milieu de journaliste. Et ça quartier radio. Ba journaliste RT so ndo fanda, ba ndo ba parler au félé. Mais so bête so mi parler no bête on ndenge mo mystère ndenge ki to ko fanda. Est-ce que ma pango mvoma la Coste so mona mboko ye bien. So ndo so ndo kamwati. Et yebisa batu ba ta so ba ye. Ba ye bi so ki na makampo na show mo. Na tangelo. Ok na bon marché au mona. Oye ba yolo surtout yolo to lo bate. On sent que Mouteza makambu. Yolo pa na bango koto na pa somba. Pala bango te. Pala azaba mapangu na yolo. Yo tambola kana biloko. Tsango na balabala. Ngai ngano se ya ko ngape na fana yolo na kembi tina oya. Ngano se dresser trop na fazer wana. Ngala lingi bongo songo répondre mutu alobaki. Bo biso la Coste alataka kechi ata 70 las nino la langette na kati rien. La Coste ataka kechi ninga somelo na Texas, ninga somelo na Louis Vuitton. L'idée mama mukuse makasi. Yo mbozo tina yo. Akomisona soin. Akomisona mutuka po na orchestre na bango na pesa informe. Yambo elinga mutuka. Na zaka na mutuka. Na orchestre na bango kabela musique. Na somelo Didier Lacoste. Et ça ne ça pas me voir mal. Je suis travaillé de Didier Lacoste. Sinon on pas nan. Bon someli kamba mo yo na someli. Na lobia ezana ngo makambu masana héritier fuza. Yazu mutuka intake nga boni les sages la bouche autorisée. Vraiment loka la wewa. Te preza bisinga bitika no fuza. Azwa mutuka emsunga pe preza bombela nga avion oyebi. Oyebi te. Yazu no mutuka. On a sombi avion. Te et pas envoie maman avion to lo bango te. Lacoste abanda ko simba mbongo kala. Asomba yo liga to tanga. Fuza to tanga. Lacoste asomba no mutuka liboso na bango nyoso babenga komba mfwama. Na maison mère donc abanda makambo simba mbongo kala. Kala. Abanda makambo simba baba yangwana pe elope nazo elope na yelia wana zo esa mwana wana mukie wana o batinda kiye soit disant songobila mwana wana ba komisé na propre akomolata bilamba griffe ba laver alonga chebango tisikoyo awelela ka fufu malili na balekine na palais na ajina na da komiso na plus de 80 ans atiko welela fufu malili na balekine na palais. Moi boni les sages naza shenga i patron nga Didier Lacoste futela nga pale na matete na banunu na fanda rawana naza shenga ye alunge pa banga tika ko wolela fufu mali na balekine na soka longe pa bomba mo payer partiel wana yo tika ka lo foot
akozilango wapi zela naloba nao na moko topia nao bambote na Naomi Motema Lasa Mvudi Bijou la crèche topia nao bambote tokalime bona mpo tomona tension ya Solange Ifanga la sexy bambote na bino vieux Diogène bayi mobile nanga mokolo ba gros bisous vieux Shakito na Japon bambote na bino balobi Claude Mundele Mokonzi Orlando éclaireur do bambote na bino atro abiana mwanga se bolibola takitoko le roi 16 pis mama Adèle Mukelenge Motema Emel Biber Mukelenge balobi mama wumela mama Popi mwanga l'état monene wumela balobi Bijou la crèche wumela William Anon papa na 15 gosses a connaît pas demandé wumela mon vieux papa ngana ntaba MBK TV officiel barosa mais suivez l'émission. Merci beaucoup. Tozonga na kati ya plateau to mona tension ezalaki ya makasi yebi kaka babi malgré tout 16 puis mbila hotela songi.com photo doza rappeur mo mai to tcheto bomina moto poto mona moto comme makasi vraiment sali disque uti ko bima to moni générique ezana combien de chansons na kati. Oui, si déboulonnement na émission na Minito Paris eza tombé. Ba Kem Sidiki na Paris Bali Dikima ba comprendre Marambo les sages à Soloba. Déboulonnement bima qui ça fait plus ou moins une semaine déjà et ils se comporté très bien. Mokonza sali featuring na Céléo. L'équipe featuring à ba ministère congolais tout basala na mboko. Et oui, franchement, l'équipe featuring à ba ministère congolais tout basala na mboko. Na biso disque bimi pas même un mois na ba victoire de Jésobeta. Pas même un mois de boulonnement bimi na ba victoire déjà sur le cas de Soka Ezaya yo chéri. Chéri Zobela ni Nico, na Zobela hémorroïde. Ah de Jésobeta. Donc c'est là que sa force fait capacité. L'international Didier Lacoste. Tout cela qui n'a pas un générique. Parce que mon compte les 4 a regagné Kinshasa. Dès que mon compte à Kinshasa, tout le lancé les bangos que chanson le gaba. Banquier Ilumbe, chef d'orchestre na biso ber Fatempo. Ba papi Kapai, ba visa, ba Joël Pembele, ba chanson c'est belé tous a plus de 19 titres. Beaucoup a décrit l'international Didier Lacoste a décortiqué chanson. Parce que mbila côté la biso to sala ba chef d'œuvre. Biso to beta ba nzembu te sala ba 6 ba 2 mois 3 mois rien ça na niveau Lacoste te. Biso to sala ba chef d'œuvre ceux qui ba chanson le roi ba 2-0. Ba bisou ba piloli ti le betara. Vous comprenez? Donc, etikala libela na libela de génération en génération. Et on a cette fois-ci avec l'international Didier Lacoste to zong sisi bango mité ma la congélateur. To zela ba papi Kapai beaucoup yo ka décret mo konza de critiquer chanson. Ngamoro décret na okin nzembwane bimsinga ba cher de poule nsoto na ko kité. Na okin niveau patron nga yembelaka. Na ebite so na konga to ko chena nani. Na ebite so na te yaza likolo. L'international Didier Lacoste Barça implique la musique à Congo, il y a une virgule. Bango bayana nini. Le combat bango tout so bayemba faut batia virgule. Biso to Barça implique la musique à Congo. Baza bato ko féliciter ya baza bato ya ko féliciter na mboko yo. Parce que baba si implique la musique à Congo. Voix na eti lelo ba kokolongola ngote so ba fe na biso ba mandilu personnel bazala bango to banga bayemba ngongo na ye. Poti lelo non de oyoka de wapi mutache libaya beta ayemba ngongo ya Lacoste. Azalité mais ceux qui bande qu'on a vu ça zaché banani bayemba bango wana kute comme le roi Mayamila mais Didier Lacoste tisi ko ba ko yemba ngongo na été yanga no mona katsa double toi to yel subino biloka sika boko yoka Didier Lacoste ndenge azongsi mitema na bino na congélateur ba kisi ba mungu na ba pilipili o etikalaki double étoile yanga ceux qui bolombo zongo eza na ba plateforme et tout ya téléchargement ya YouTube bobeti Didier Lacoste officiel, Instagram Didier Lacoste officiel, Facebook Didier Lacoste 1000 esprits beaucoup coûte à double étoile les ana donc ba chanson kitoko ko ba Kevel ou mette ba sepeli beben tumbatem ko ba sepeli ba l'homme selon mon cœur discoran marché central to ba yo kango ba bi ah boni les sages avec Didier Lacoste tout est bien tout va bien ba comprendre que Didier Lacoste azali kolo na zio sombi la côté la marambo ngana zoe bisolelo album na biso double étoile et bimi pas même un mois. Et ce bêta de la victoire. Au botosko les 4 mokonzanzuya tozo lancer ba chanson. Ah, si ka kitase pe la mode. Merci beaucoup Boni les sages tozo appelé héritier. Nenge Lacoste a sali disque na à part quand je n'ai na sali featuring na Céléo na ba chanson sali featuring na mutu. Bon, 1000 esprits de nga bongoye na chanson d'Asido Gagna. Pour abeta ba rumba depuis 2008.
abanda barumba na solo professionnel ya Yemoko et ça d'abord si ça nga bisou ya 2008 et ça nzembo le kaka ngote na époque wana nyonso ti lelo c'est que atalaki selo masana ngai aya to pesa makambu na ndenge ya générique pour ceux loza animateur o atira lelo ko imiko lelo to mona ba daju ba ya ba bina rango moni wana ka basangane nde ba ombele pe na dynastie bazate pe ba na basangane c'est loza ni mama dynastique Frida uzi c'est loza dynastie baba abilité te c'est loza mama mbwana mfamo ta ba mama dynastique te dynastique alikuwa komba mwana pe ko bote pesa mo dynastique on comprend mfamo ta ba mama mbwana mfamo ta pe na ko sa pe disque na pe na pesa on kombo na zara te biso eyeko toyeko boulonner ne musique à Congo yana bambri on comprend musique ça salité trop mfamo male aye ate génique moi bato balo basouté musique so yoka na souté comme il a dit Lacoste wana za makila ba maître Gims yana na maître Gims yana ba dajuba na yolo ya solo ngolo bani kasi musique lele comme yolo yangala ba kabola succès la ba Gims au moins niveau la cause ba Gims on comprend le musique etangulaka bana yolo ne bana actualité atokena ba poto wana onga ko bona ngwana ba fanatique tu ya Didier Lacoste bo s'abonner na ba page na et tout ya internet WhatsApp et Facebook na ye officiel chaîne na ye du YouTube eza officiel Didier Lacoste bo s'abonner beaucoup de ba marambo oyo beaucoup de na bilenga mfuama moni mfuama na musique ya Congo ba raté mfuama asala ba mambo oyo ba ona ba salate ngala ko lobaka na ba fanatique to Didier Lacoste ya ngwana mvoma Eric Lutumba motema Brigitte lelo alobi nanga boye alobi Lacoste voix na imba kezaki voix ya Jololo Frida alobi bongo non yaki voix ya Jololo mais lelo bolobi mutu moko te ko yemba voix ya Didier Lacoste lelo alobi nanga 16 plus obosana bongo miel de son te miel amona Lacoste Alexa ko yemba ti Bagumba ba la kise terminé. Miela utaka nego. Oyeba jolo te po erreur moi muke. O mo te kasi ndenge. Ne ba yebisinga pa fi Eric le Lutumba. C'est na uta famille musicale. Ngai surtout ni mutu nyonso na victoire. Grand-père na. Mutu nyonso surtout na victoire. N'explique le mot, j'explique le mot. Mutu nyonso. Bila hotela. Ninga lo ndenga oseka. Mutu nyonso yo na explique le ngina loba. Mutu nyonso surtout na victoire. Oyebi qui est Sediam. Grand-père nanga, what's go grand-père nanga? Aïmaba, si je savais comme ça, na sakanaka, on comprend qu'il a loukete. Ce moudi on tient l'envoiement. Et là on y a yemba, on comprend l'envoiement et marcani. Naï, Abetina Taboulay 7 fois Olympe de Paris. Qu'est-ce que diambo? C'est un yambo mto ko yemba voix Didier Lacoste azate. Ko oncle na yo, ayemba 7 grand-père na yo. Qu'est-ce que diambo? Moi comme ko yemba voix Didier Lacoste azate. Yo otanga miel, miel za petit ya mvama mpangi ya village moko bato bon ya bandundu petina yolo là y maison mais ba mvoma ba cadrer mamumvo masai na maison mais ya sali ngote to peme de sombo te to ebi me de so bandaka cadrement pas do à Congo mais lelo balobi ke do à Congo na misika Congo salani ya bilo boluka makambo ngobila so ya so ramasser bino pendela masuwa ngobila te na lobi te ke na ndemo ba misika ka fona ba preuve mo la tengelo koko nanga au raisonner maman pesa manana ngambo tembala misato oluka ngote wa bilo na biso mais ba biso ki bazwa imiter biloko na yo c'est que osala biloko malamu te oko limiter le mo za ba facile o mo bilo ka passe po limiter ngo yo oko matanzeta mbila okata mbila fo ye ko la fo bota mana dona mfo mapoko ka bilo ne fo la ka be Ephraim ba Christian bana oyazo bota wa ma rozo oya evra papa na biso fo na bisa fo la Coste j'étais na Congo ngai na kokufaka mungonga la Coste ko yakate wana za grand leader bo serve mu kwase ndapesa ka ba musicien ya chasser ba camion grand frère na nga propre ayi mu loba ndapesa ba camion mu fumo ndasali 15 ans na mouvement ana mutuka te faire que les mains soit le kotambola na grand frère na nga propre ndabo so bois qui est ata une fois ata deux fois na mission moi au plus sur IST c'est les macabre yebi te 16 bis à muta tembe les millionnaires vivants 16 plus à la muta tembe mamla bina bino na mission na bino oyo na grand chaîne Nzondo mamla bana yo kanga ngolelo ayande to signer des contrats au boire problème ite kanga na bino loni so kena mouvement chassé okute na risé mutuka tambola na ngo clips ndakabela ngo grand frère nanga onga la landa risé avec 15 ans mouvement ça camion akeba maison mère zongi veyo ke lié mawa abi car na somo ba chéri migler
abizwa camion tambola eza Eclipse eza Mitsubishi Eclipse ya grand frère ngana ndo tambola nango ngana c'est atambola na makabeli ye on a parlé que zo micro na yo kena musala no yango yo kena ko faire nous voulons ba piéto ba ebele te tolinga ko vérifier te po to ebike ezala nango pe mabete nzambe apambola malembe nzambe akopambola biso so to nzela moko te to bonga ensuite on sola nanga osona hérité vous apporter parole patron et ba porter parole nyonso ya Congo yebe kara ngo pe mutu makasi banda grand frère na peso kara po mono gelele biloko bia peso kara ngadi mama bakanga nga bote mina fama kara na kenanga nchik ke wana bazaba grand ba Roger mosaka leki mosaka ba jipa bakara alors mosaka bazaba yoka biso yiki bilenge pa ba sankara ba mosaka ba Roger ngano so siko ba porter parole tout le monde na ba mufuma ba miel hein ya ba bina filé ya ba nani ya ba bino okuti so mama bina filé bina filé ka mabe aroya na repi na bino ba yana bakari nyonso yake na émission bakari nyonso na mwanjili na bikopa camion ngai na mwanjili na bikopa yo o mwanjili elegande kopa kana njio kosoma pe monter a VO tiango na otiango pe na Ferrari ne ba chasser bazala chasser monde chasser na la bongo Ferrari na monter a VO yalo kuta ma mwana njili naza mwana njili famille bayaka mimi to solo ba mambo to solo makambo eza ya Didier Lacoste mamba car ko beta kangote ponga na botem na car na tengna ba bonsomi collège bonsomi autant susu okena ba orchestre ba jasso kuta misata na collège bonsomi mazate hein moi ta susu de ya mouvement matambola na IST mais saka vie mezo malembe to liga to signaler moni makambo ngo to so sa musala botie biso couvre-feu to kota ba 22h donc makambo comme il y a pressé ba limité wezo sala ma pressé tant so to sala musala bo kataka kura bo katela ngo nini kuanga uta awa ba pressé kuna ba kure katana ate biso to tinda ba kura ba mboko to tinda ba kure katana ate fa pia signe mais biso to fane bo kataka kura loka mutu mobo alinga bima na ndaku na akanyi ndaku po moyibi akota te soka ya fongoli so alinga bima so abendi porte ndaku non bakati so kura to sala en tout cas bo bongso to na tour à fati béton papa lobi ke non makamutu fezala talaka basi bakiti na $500 kala mingi te ba porter parole maman na mariage ba osala marié déjà ah moni ato bala mikolo to bika 500 abali mbamba bala mikolo te nga bala mikolo te nga na bala mikolo te na pesi memo selfie luwa na kati ya France wana bambote madame na ope bébé na ngai na kati ya Paris au moins niveau Didier Lacoste famille à moi sino bana nyongo na so pesa mbongo ebele siko ekiti ko bazongi selo ba pesa pesa so moi c'est pas ça que valeur moi si papa la na ndenge ya parlement te to sur la vérité moi si papa la na ndenge ya coutumier bon mariage ya coutumier to sino ka loi mo ya pato loi banzala mambo ebele bato so misala les gens du kweko te kei ko to lobela ku dise to misala ngo déjà bana poto biso libala faut pesa moi si valeur pour moi ça ko boto le président de la république akoboto le député mais mi loi wana biso bala na biso baninga mo normal pour to pesa valeur ya leader na nga na sana ye Didier Lacoste na pesi selfie loi na kati ya Paris na bébé na nga open selfie luwa mbote yangwana pesa bamboto pesa numéro to kende na bouche na pesa ngona mama na kati ya France wana mama Maria Okunku noko na nga Junior Okunku na France na pesi leki na nga leki na beta na Paris Saint-Germain Presnel Kipembe international français agent mondial ta niveau siko ata fundingo fundanga de roti na mbongo obima Presnel Kipembe mutana ba Ferrari ya original na bakin hein Presnel Kipembe grand joueur na France na pesi Glody Ngonda maestro Masanangai, grand joueur, na bambote, Selbi Alongo, Jibo Mambanzikila, le milliardaire congolais Hervé Moukwasele. Yanga yangwana vraiment Alfi Matantu, Angelo Diba, Waba Masananga na ba bureau Christian Kale, na robo sana bonté, base tout ya couloir, héritier vous na bino yo, porte-parole riche ne bobenga, mais ça pour na fait sans karaté. Mais conseil mon père muki ko ça peut voir ma tam sunde pe makambo elekaka bana wana msu pe fera ibine likambo ta tindité okolo ba pe na président. Nabi biso te répondre pour tout talaki et toucher biso. Ta se une fois ma a habité. Au moins mamozaka ya papa ko so pe na ndeko na eti. To ko pe kara. Mais c'est comme na niveau ya biso bana, c'est que papa ebi makambo ezoleka na se. On comprend? Eza ndenge na ye po e problème atai ka onga na koloba. So ki mta mulai loka Didier Lacoste akosa makambo. Mo bata milai. Basala makambo bien na mboko. Bata milai. Basala makambo bien onga na koloba ka ngwana. Mwana na fazer wana oluki mikono kezwa ndaku na bandal. Na oluka ndaku na bandal. Pona yo.
Non mais non fidi na mouvement na bino. Ah so ningo zwela te. Yo moko. Allez na pese musala na hôtel. D'accord, message eleki. Dabi. Didi Lacoste zoya ba programme ezate bwana ba biloko te nde pe ba mininga misu bazada ba programme na bango malgré tout confinement ba obeta ba libanda mboka ah izobeta. Programme ezali le 30 octobre. L'international Didi Lacoste na groupe nena biso ba boni le stade tous à bongo na Paris. Tous obeta na Maribel si boulevard de Paris. Le rendez-vous à ne pas oublier. Le 30 octobre, Didier Lacoste, un groupe naé mobimba. On a fait un mavou bâti. T'es fin de cité. Et là déjà fin de cité. Et ça l'international Didier Lacoste à cause ça. Depuis ce temps, tu as concert à poto bandaka la série, tu as circulation mutambo. Bah c'est qui est bien. Maramba va combattre des erreurs au boma makambo. Si on a façon tous qui n'inde tous mon marambo sauf un prévu couronné salaté. Poto zobeta le 30 octobre na Maribel si boulevard de Paris. Mila côté la nangana zonga la moelo muke na masanange vous héritier vous alobaki côté ya ba chanson ndongo bi ba chanson ya ndeko na biso Zaché bayemba ngo trop ezana ba chanson mususu l'international Didier Lacoste alobi mungongo mais na mungongo de biso to leka kaeti ilo ni su to loba bibi mungongo ala Lacoste mutu mota ko yemba si mutu mota ko yemba ngo bibi ke so neti mutu muso asele loko ne mutu muso ala ndio mona te so ba Hollanda biloko no seke yongana siko na ina yebisa yo ezana ba nzembo mususu eza trop primaire siko Didier Lacoste asala ba test moko ozo senti ba test ya grand ya mikolo siko eza trop primaire yongana omona tamona désert bine dende to yemba le bonde a dit que ça sera pourquoi azana facilité ya koyemba ne banzembo wana tema ya biso to sala ba test moko zo sentir soko yembi yango sosi ba chanson na biso lora ba 2-0 so tali na 2012 ezong sa couple mo bo na lemba moi sinambal ba boya na ba koti place mo ba chill bango 2-0 couple aneso après ça témoignage na télé ah oui si ba père ba témoignage nga moko na tala ngo na fana na parler na tali moi sinambal ba zonga na 2012 pour na 2-0 au mona gela sa force et artiste et l'international Didier Lacoste. Azo pesa za likolo. Azala likolo ezala sa force. Le 30 octobre ban à Paris na minitso ba Kem Sidikima, Ali Dikima, Siananga Christine Chela, Talangai, Boni les sages petit nabino le 30 octobre na soya bongo na poto. Na mona ba petit nanga ba Kermila, ba Junior, ba Ngotu, talano no Kem Sidikima, talano nga Boni les sages Nazarana dena famille ba fia ba chika ba poto ya tongo. Ya tongo ya poto bali dikima le 30 octobre tous à Paris. En plus tous continuer toujours ba séance répétitive na biso. Chaque mercredi vendredi sur avenue du stade na espace les Élis. Ba tutu balingaka Didier Lacoste boya. Biso to répéter na biso coulisses. Biso to répéter na biso chaque mercredi vendredi. Boya ba komona ba star na bino ba ba tempo chef d'orchestre ba Daïs Bazali, ba BBS Bazali. Ba fois 15 bases, ba JM Santé, ba Dadi Mosengo de l'amour, grand chanteur. Dadi Mosengo oui, Dadi Mosengo de l'amour. Comment vous Dadi de peso bambote na oya rep. Dadi Mosengo de l'amour, yesiko azana vocal na kata visa. Visa wana tango ekobimoko yo kasko Dadi Mosengo de l'amour de grave pesinzela. Tarara kuta nsune international Didier Lacoste a coaché et pesi sous force Dadi Mosengo a pesinzela. Okoyoka na visa ndesiko kondesiko kotoko comprendre lisusu qui est l'international Didier Lacoste déboulonnement ngwana na nuba consommer ngwa trop dans na YouTube ba betaka Didier Lacoste officiel yo père numéro de téléphone les abongo plus 243 Mario père numéro plus 243 89 175 70 30 plus 243 89 175 70 30 wana soko benga kozanga boni les sages comment na WhatsApp toko solula donc minga kolobeza te mais mwana wana muke wana soit disant ngobila fazer mututi siko afanda ke pa banga wolela ka fufa malili na baleki na ye akeba il faut comme on pop ni muto apoka lobika la cause si siko ali aka forma sango baninga mamo laisser mu azo salir Didier Lacoste aza patron Didier Lacoste aza patron Didier Lacoste azana pide ça ngolo te Didier Lacoste ana poto ali kuto masango kuna aza bolanda Didier Lacoste azana plus de 400 personnes à Giraka na Simanaï ebi charge Lacoste azana ngo ayebi yango yeti sango ngwana esa munene oto kolela yeti siko alata pantola 2000 francs
ye ti siko na agine wana ana propre traza salité ti siko la ta pantola 2000 francs polo ya tombola ya 1800 francs donc faut suka mazana sointe alors pour son amputé une fois tu as kisi comme kala technique tam so ça technique ne masangu a fini une fois matin faut masangu a fini baluba te alors yeba tango baluba te ka faut masangu to bibiso tout na tinga bona mu Congo te tinga na mo pesa ngo shiki te so mutabi oli apondu sa eloko pembeni eza un shiki ata mo bela mbila otena niveau le muto ka mfo makoli apondu sa eloko pembeni so mo ke zango lokuta eza liboma patron alera bitoto ko mungu te balamba patron alera bitoto ko mungu ta degré ya sa balamba on mfo makoli niveau na te patron alera bitoto ko mungu te jassé siko biso mfoma na degré bino mo la mfoma mobile lix mfoma za nango lix aseda awanga na bazemi te on a ba vie privée te vie privée na musique ya la raté vie privée na musique ya la raté siko botika aloba nenga aloba ya biso to so misika oya lobaki to fingi mutu te to lobaka clair ngala profiter na ce conseil kolanda raté ma musique bako kangisa yo bako sundola yo akufeli kuti mutu oya mema na poto asundoli ye akokolonga te bemena lwanda te famille bakunda ngota awakoki te boso mema ba fundi yo bena décret ba funda yo na olanda yo totala ba famille na biso to miyo ke la mawa premièrement ozo sa couple mais faut miyo ke la mawa ta la famille na yo mutu ko biso ta $2000 na likambo ça comprendre ngai na te na bendo matoyi ko bandela ka soute comment na soin ba mission bi ko tiko vana na botela batu ba chef na bino ba fana hôtel ba o menga bomba ba mission na bango belé kasi ko mutema la moya bien te na benga na bomba risé na bomba tressé rési fana mona na bomba échappé ke na poto wanda bazala ka risé ça le tressé ça atambola na bango partout ba kenda tressé so hôtel mambo biso no loba tressé eleza na bomba chez ngai ya plusieurs fois ya mabete te eza mabete siko po bino siko bo la sabti ko za danser na TV mais wala bino be lokote foto lo bana bino boy barisé merci camion do poto le loko wana ya ko botele te so pesa ki grand prêtre so kabaki ngo botola te nani Hervé Mukwasele dans Hervé Mukwasele ne boss grand frère na basiko non boss babike mikolo yo mbila hotela ozwa tchetcho babono tambola on a Frida House babono resa l'émission soki eza na batu na mboko bakabaka mituka na mapangu loko Hervé Mukwasele soit baza 4 mboko ekokende liboso donc Hervé Mukwasele le millionnaire vivant yakabaka mutuka yata so kutanebe longola ka jana kuna pesa eso kota kenango akabaka ne mituka na mapangu donc abotama nango eza façon na yeba botami na vie mo boya bien azalaka bien donc mutuka epande eza lokande to sombaka ba mapapa nde to sombaka ba shorts ba lich mutuka epande eza bongo na mapangu sopo salpere bo wana kintambo kende basale le boko c'est la vie makambo babi prêtre les millionnaires et vivant donc et veut mukwate les grands prêtres ba mbote no atoko to zali ba pesa numéro na TVT keba aza muto abatu police après caméra d'accord merci na pesa numéro Hervé Mukwasele au sala makambo boyo sikoyo oyamba sunga na boni bakito kosi na pesa numéro na pesa invitation il y a 16 niveaux sur na kingabwa inauguration nango voilà photo na ba caméra poto kasi au monde ngoti mva mo beta concert les fongama awa les 10 ya moto kota la costa beta concert wana présent na ngai boko za invité émission no mobima wana invitation na ngai na pesa bino elo na biso o misemo kongole na sala ngote bona zuwa yo ozana famille rwanga okoka. Merci beaucoup à tous ceux qui n'ont pas Didier Lacoste balamuki en tout cas ba oyo c'est bon mona qui ba laisser bino bolimbi ça bo excuser pour ma vie makambo kendaka bongo même il vient de ça Adolphe Yema le bien pièce contre pièce tant ba yo qui ba fingi papa ba zongi mais bon zango te lokola ba papa doit tinda bango quand ne na bisi bango MC wana pa leka ki fera ima mbwana te MC bobene ba leki Lacoste ayebité mais balingaka okotisa bambrouiller maman ekota akota wana poto mona ba wana ba leader ba finga na asute baleka te na tefa budo en tout cas comme rare pour ba salango ba conscience ezonga ba ebike ba para ba za ba responsable ba sala ka toujours musana bango pe a faute na bango te so ile lo ki ba fingi papa na obima pour répondre et tant que pour moi no zawana en tout cas bo continuer ko s'abonner massivement na kati ya chaîne na bino MBK TV officiel ya boss Patrick Mubenga babi mobile moko ya mbiji
mobala bapake mobala mbishi ya mwana nde héritier mfuki na la crèche motema point d'interrogation balobi di aza ya nani héritier mfuki na la crèche motema point d'interrogation étage ya suka babi mpe loboko ya suka bijou la crèche tima na mundu bambote ya trop dalida bambote na bi mobale ata elancé babi bambote na mère Aziza centre de pouvoir ya Guilherme ba force babi mère Aziza ba salopette wana ya mystique babi mauvais sous les boangala bambote no ya trop parti vuvu bambote ya trop na pesi bambote lisu na tayi sentiment bambote no ya trop via Diogène babi mobile nanga mukolo botikela nga ye wana bongali bongongo movie na bosani te bambote no ya trop bobeti pemba tambu bambote no ya trop balobi alianga nde bambote na bino bongali bongongo movie balobi prêtre bambote no koto zali William Anwane a connaît pas à demander Lupisi Ndombasi bayiba zala mais aboye zala te Lupisi Ndombasi prêtre bambote na bino trop le millionnaire le binini millionnaire vivant Hervé Mukwasele mutaka barami tout qu'on dirait lipapa ibo kangami kabo Hervé Mukwasele balobi prêtre Hervé Mukwasele Frida Uza lobi famo nango apeso bambote na sima caméra mais bambote trop yaya okomi ya na biso tout bambote na trop check balobi 16 bisi show donc tozaka show tozo pesa kabino babilengi